Ferre abeta na Monaco devant reine ya Monaco. Place babengaka ye légende. Légende. Voilà. Ya rumba congolaise. C'est ami amimisa te asous-estima te. Ferre ata ana Kinshasa. So akamoleli yo ndule. Oyo na ah non tu na ndule. Voilà, sala 500 places. Soki 350. Et puis ba salle ya spectacle te, salle ya mariage. Mariage. Eh, salle ya mariage. Tu vois? Et puis les seuls et puis Ferre Gola, papa Fatshi nayebi ke non euh, motu mosusu moto aza ambassadeur ezalaka 5 ans renouvelable te soki balingi mpe te so asali mpe mosala te bapense na Ferre Gola. Donc Beckham abandi ka carrière lobi awa abimi mpe bato poto. Auta nani susu miyaki ayaka kozwa bato. Ayaka kozwa bato akenda bango poto. Eza baoyo ebele oyo baosala te bakomi koadore Fally. Non, c'est-à-dire moi naotuna naopose question na bato oyo tu baokee bapoto wana toyeba okesala nini neti bedo ake kosala nono. Voilà. Tu vois? Sampal. Ayema joka na poto seka ba Bercy l'an 2000 hein. Akende na poto JB Piana papa chéri amema ye mikili. Tongo. Tongo. Moto akotisa JB Piana na podium. C'était ya Joka Kabenge. Joka Kabenge. Donc soba oyo JB asala pa Joka, oyo fala asali lelo. Oyo JB asala efasame. Couloir des stars, mboka ba star, merci na bino baboye na biso nyonso tuna confiance bozopesa l'homme seul dans un corps sain moto moko bopeto ya bilisumu te. Merci na ye moko le boss balobi Aimé Bosita Pen, hein, Aimé Bosita Pen vanda na ngbende na yo. Là je vois directement Hervé Bosita Pen kombo mosusu asuka na bombi wana koboka yango na place mosusu. Merci na leo pe na ye mwa mbangu mbangu tobeta lisolo ya papa Hervé Ferre Gola Jésus de nuance na kobwa ko te adida lelo pe eh eh natangi kaka kombo eh lelo pe na libanga eza te nayamba Poutine. Je suis là. Suki ekola kaka. Danger. Je suis là. Nana bato mosusu bayesinga atonga yango bamosusu babitezaka suki na ye. Ah, esali 12 ans. Ok. Nga mpe na rasta ti. Et puis barasta baka mingi baka mingi bamvuluzi eh bakongo. Bakongo. Na mna rasta donc. Donc yo mpe na muta mvuluzi. Ah, mvuluzi. Rasta donc. Bato mosusu babi rasta ya propre lokola yo azalaka te, yo nde propriété eleki. Barasta fo azala na mwa soladi ya mbandambu, fo azala na mwa. Non, elobi te ke azanga parfum. Non, elobi te ke soki oza rasta fo mitika. Non, non. Non, non. Mais toyebi barasta bien bongo. Barasta barasta modernisé, modernisé donc voilà. Nous on est là et puis na Gaulois. Mobali ya solo mais donc mobali quoi. Ok. C'est ça. Eza bato mosusu azala mibali te. Ah non mais moni ntango odefendre mutu, ntango olobelaka mutu moko boye, ntango bamoni yango bayeke non, identité na ye yango oyo. C'est-à-dire mobali oyo nde mobali, tu vois, mwasi oyo nde mwasi. Ok. Yango wana soki ezaka différence. Ngai alingaka mobali azala mobali, mwasi azala mwasi. Mwasi so okomi na mwa confusion okoambrouye bato. Mobali mpe mwa confusion okoambrouye bato. Zala noko, yo mpe zala momi. C'est ça. Naza noko mpe zala momi. Mwa bambote d'abord na bato tout bazolanda na couloir des stars. Ouais, merci déjà. Bambote na nga mingi na ya kosala makoko sa majesté, bambote na yo. Patrick Mosengo depuis Hollande, bambote na yo. Pourquoi pas aussi bambote na ngai na ya Fonde Kabea, Cardozo Lukoki plafond ya Orléans, bambote na yo. Bambote na ngai na pesi yango na kilo ya ba je t'aime, kilo ya Ah, kilo ya ba je je t'aime, t'aime. leki na nga. Voilà. Bambote na yo. Ya Sam Nkunku trop fois nécessaire. Mobali ya mama Aimé Kunku, molongani ya bato Aimé Kunku, en tout cas bambote na yo, pourquoi pas. Bambote na ngai na Fiston, balobi Fiston, Itoki ya vrai Gaulois. Bambote na yo Bob Ezatara, hein, l'homme unique, Bob Ezatara mokonzi ya mboka. Bambote na yo pourquoi pas na Delko Lutumba, Delko Lutumba kulutu na nga, bambote na yo vraiment ebele. Donc voilà, je suis là. MK Sisi Makenda la patrona bambote na yo mpe nayebi mpe ozolanda. Voilà, je suis là, ndenge moko milobeli, je suis là donc toza wana Sam Kunku le nécessaire papa bio. Ya mama Aimé Ya mama Aimé Kunku. Mpo nini yo bakisela nga kaka? Ya mama Mama Aimé amono ndenge abwaka ye te yo nde moto olinga obwaka ye. Te mais ce Voilà. Ekendaka bongo. Toi partenaire moko. Tata partenaire moko. Tobeta lisolo ya papa Hervé. Ouais. Le padre. Le padre. Par Zouré. Na minute oyo orchestre eza wapi, bazo préparer nini na minute oyo? Voilà pour l'instant, nous avons déjà bon que na niveau ya Belgique. Voilà. Et pas wapi. Papa Hervé a relivré Moubangue na spectacle oyo eza bon na couleur café. Aza première noire oyo babengi cité. Mais aza première congolais oyo a relivré spectacle na kati ya couleur couleur café. Donc nalingi ba comprendre eloko. Tika na kokosa biso, oh okosa point. Fally asakenda ti. Nani? Fally. Ma défilaka ayembaka ta. Olobi? Adéfilaka ayembaka ta. Ah. Ba soki ayembaka, ba biso na couleur café festival oyo akendaka wana ayembaka wapi? So ayembaka yemba nzembo nini? Et puis mingi akendaka kuna basala ba playback. Ye ata playback asalaka te, avandi na ye kaka atali ndenge mambo lekelaki, c'est ça. Voilà. Donc omoni kata tiaka makambo oyo nalongolaka ba Nino, ba Dadju, ba Lokwa. Pourquoi? Parce que monsieur yebisaka ndaka ba Nino oyo ezalaka po oyebi te, hein? Ndaka ba Dadju ezalaka awa oyebi te. Mais ndaka ba Ferre oyebisanga autaka ngiringiri, afandaka boye, ye moko afandaka place telle. Donc tala ba bongo, soki ndaka Wera oyebi. Toyebi. Ya Koffi oyebi. Toyebi. Ya Fally oyebi. Toyebi. Ozo comprendre? Ya JB oyo bakabela ye na Mofei toyebi. Toyebi. Mais ya ba Nino, ba Dadju toyebaka te. Ya ba Voilà. ba Congolais oyo afandaka awa abotami awa. Te ba Dadju lopango ya famille nde toyebi. Ya famille? Eh mais ya tata ya bango boye toyebi te. Ah. Mais ba webisanga ngo Dadju abotama ya Bobigny, hein. Ya botama kuna. Voilà, donc toyebi te. Donc c'est ça. Donc pour vous dire que non, tala bana baka bato ba baza, oyo basala bas-, oyo ba, ba, baza ba ressources, ba ressources Ba congolais, ressources bavandaka pe na Congo. Vous comprenez? Lelo oyo nga na komona yoka pasi ya, bato ba comparer. Oh te, na Genève, tobetaka biso, tobetaka pe na Suisse, na Lausanne. Toye kotala boye. Salle à 500 places. C'est 350. Et puis, bah, il y a une salle à spectacle été, salle à mariage. Ya mariage. Salle à mariage. Tu vois? Donc, maintenant, bah, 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 comprendre, bah, bah, biloko mosusu. Lelo, Ferre Gola, ah, ça, vérité. Et puis, les seuls, et puis, Ferre Gola, Papa Fatshi, nayebi ke non, mutu, mutu aza ambassadeur, ezalaka 5 ans renouvelable te. Soki balingi mpe te, soit asali mpe mosala te, bapense na Ferre Gola. Aza motu atombola kita ya musique ya Congo, Ya Congo, partout ouais. azozala. Lelo Ferre Gola akoreprésente RDC le 30 juin, jour ya Na indépendance na biso. So Ferre Gola akoreprésente Congo na niveau ya Belgique. Et puis na festival oyo ya monene oyo Ferre Gola akopesa, message na face ya monde oyo bakoya wana. Pourquoi Ferre Gola? Qui est Ferre Gola aussi? Mais pourquoi batia kaka batie Ferre Gola kaka le 30 juin? Omoni, ba stade de martyr ebetama nango. Mais stade de martyr oyo etikala na histoire que garçon moko boye, mwana moko na se ya 50 ans, ayembaki ba nzembo ya ba vieux ya ba 80, ya ba 70, ya ba 60, c'était Ferre Gola. Ferre Gola aza moto oyo alingaka, azwaka eloko nyonso, eloko nyonso ya considération. Voilà. Ferre Gola aza kwa Real de Madrid, aza kwa Bayern. Ntango obeta na yo, ata oza mwa bwilu, yebaka eno obeta na Real. Na Real, voilà. Obeta na Bayern. Là, c'est Ferre Gola. Ça veut dire Ferre Gola a sous-estimé eloko te. A minimisé pe eloko te. Donc, pense à, ok, mais non, Ferre nda belekaki awa. Ferre abeta na Monaco devant Reine ya Monaco. Place babengaka ye légende. Légende, voilà. Ya rumba congolaise. C'est a minimisé te, a sous-estimé te. Ferre ata ana Kinshasa. So akamoleli yo ndule. Ouais, mais ah, non, tu ndule Donc, affaire. tu mets un ndule, voilà. C'est ça. Donc, si tu es wana le 30, le 30 juin, ben, que non, tu reçois indépendance. Écoute, na martyr à toujours indépendance. Tcha, tcha. Indépendance, eh, eh, olikano, olikinga. Ya nzembo ya nini? Toyoka ba, awa nga na vandi, motema mobongi te o, okomi kotambwisanga. Toyoka ba, soki yo te nde l'amour. O comprendre? Ferre Gola a immortalisaka couche nyonso ya musique parce que avant Feraya bango bazala. Ok. O comprendre? Yango lelo abi musique rumba oyo toyemba lelo oyo bato basala yango bazala. C'est-à-dire batie ye wana bayebi ke non, bakozala satisfait na musique oyo Ferre akopesa bango. Et puis bakozwa live. Quand on parle de live, na live. Ah, eh, bango posa na bango ezalaki bamona live. Bazwa live, Barbara Bravir alobi yango awa abi oyo nayokaka na regard de moi na poto naye na besoin namona ye nde parce que Barbara amonaki Ferre aza différencier de taille na ye, tu vois, omoni moto ayebi oyemba, soki yo oyebi oyemba comme so adversaire toka awa toza mina chroniqueur alobaka bien te, nakomisa adversaire de taille na nga. Pourquoi? Parce que Fally akomisa bena Ferre adversaire po ayembaka fort. Te, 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 tozala mélange ya mai na mafuta te, mai ya coco balo yango na ti te. Voilà, donc moni mai ya coco eyaka mpe secret, mais otia yango jamais na ti omela te. Mai na mafuta otia yango awa, toyebaki no oyo mai oyo ya mafuta. Donc il y a des biloko mosusu tokosala yango ba bacomparaison na te, c'est pratiquement impossible. Fally te akufaka na vie na ye, akozalaka lokola Ferre te. Barbara Bravir acomprendre ke non, ngai nayebi oyemba, ngai asalaka musique ya opéra, garçon oyo, papa oyo, yaya oyo, soki nakomisi adversaire de taille na nga, naoke su plus loin. Yango ntango ayaka awa, alukaka Ferre Gola, abi non, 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 je cherche la personne qui a chanté Regarde moi. Nde bamemaki ye na ndako ya Ferre, bakutaki, basololi, Ferre ayebisi ye nako invité yo, yo a regarde moi. Bango mbale ozali non battle ya des chanteurs, mais moni moko féminine, tu vois, moko masculine. Maintenant Ferre opompe ya bayaya, ya opompe ya bamomi, yango wana guerre musicale. Soki Fally lelo boyemba fa na Ferre to nzembo na Ferre, oyemba toyebi aboya makasi. Fally, c'est un chanteur après to aboyelani. Oyebi sola quartier na te bien, ntango Ferre akenda quartier na te, nalakisa opesi begogo ebandaka. Bapesi Ferre Laura Lorenzo. O Fally ayemba. Bapesi Fally 100 kilo, oyoka babordure ebetama badodani, ozo comprendre, ebanda wana. Toyekende moni tulu nzembo oyo eza quartier latin wana, ezalaki soki Ferre asali vocal na nsima nde batie leki nde Fally, po leki alandaka, so batie ye liboso, ye baFerre bagogola na suka. Yoka, yoka album moko ozala nini, oh là là, Danger de mort. Yoka yango bien, biso otia incertitude, bango batia pharmacien, ocomprendre. Toke soki banzembo ya banzembo batitina, banzembo bakayembe shetemba, banzembo to oyo banzembo oyo bina ye atie, oyo atie, oyo osali bina vocal affaire ekamuli, banda kobetelele wana, babete nga benga babete à domicile. Na bien mwana pela ye na ndako na bino, abeti oyo na kati ya ndako. À domicile, Ferre abeta ye à domicile na quartier latin. Yango te Fally ayinela Koffi Olomide. Oyo soki nga moni nga nasalaka effort ya koapprendre tanto bandi mosala oyo, namai kotala bato aye asalaka mwa bien, aye so nalandi, nakoma kwa Zakari na mingi polémique eso nalandi ye esima te. C'était ça, moi oyo nyonso bayebaki boulot oyo ndenge nga na approchaki. Lelo nga mpe nakoma kosala boulot oyo, après nabakisi yanga moko. Soki obiki lokola Fally ayina Koffi mpo na Ferre, mais bafabrika Fally Koffi, bafabrika Fally Ferre à quartier latin. Kasi yo fabrike nga moto wana, mais yo moko lisusu besoin originalité. Ozolinga sikoyo ye moko. Akomena besoin ya originalité. Parce que bato balobi koya ya Ferre na quartier latin nde ekomisaki Fally mal à l'aise, kolongwa mpe ya Fally yango. Fally azalaka déjà na bacalcul ya kokende, parce que ti azalaki wana, eza asengaki asala album. Mon chef d'orchestre angaki ete asala album na quartier. Na bien, est ce que oyebaka seka na kofaka na ngubu wana oyo tolobenga yamba oyo litaka oyo baso ekaka yango amer wana, H3 wana? H3, oui. Oyo ambala boni bafongola Ferre porte, oh mopo oye na 565 na osho wana, Ferre mutakiti ti Koffi accompagné ke non, le mwana nga oyo akomi na besoin okende, akomi na âge ya puberté. Moto moko âge ya puberté akokota baretard, so olobi na ye aosala ndenge ayoka te. So oza yaya na ye déjà ta ye, ah mbali na nga nazwi libanda, aleki yaya na nga na kimokolo. Amoni ye mwa distraction na ye moko boye ndenge efala koma na Koffi. Koffi Gola, respect na boulot. Dans les seuls musiciens oyo banda banda carrière ti lelo voix ebebaka te. C'est Ferre. Robino aleki alobi abi Ferre banda azala Ferre ti lelo voix na ye ebebaka te. Discipline ebele. Yango sikoyo boulot na ye. Omoni Ferre. Genre parce que bon natiki na nga musique. Na parce que olia mbongo na ngai. Nde bo comprendre Ferre azalaki nani. Ferre akoka ba Eto'o. Akoka ba Messi. Ambiance te mosala liboso. Voilà, ambiance te mosala liboso. Na question mona ngina tuna foto songa na Ferre. Est-ce que Héritier Watanabe sur scène akobeta pe 10 chansons sans répondre? Te. Anaclet soutenir ye. Obi? Anaclet aosunga ye. Akoka te. Anaclet osunga ye. Ye moko Héritier akoka te. Anaclet osunga ye. Ah ben, en tout cas, po anga so ayembi akatanaka te po Anaclet andi kodoublele banzembo. Ok. Aye moya atie na se Anaclet atie likolo. Anaclet osunga ye. Anaclet osunga ye. Tomona yango na ba kermesse. Tomona yango na ba concert. Anaclet. Anaclet azali. Anaclet azali. Parlons maintenant affaire ya ba visa oyo tomoni lelo ekomi kofingisa non seulement Ferre mais tous les musiciens ya Congo. Ve na biso Joka alobi place oyo Koffi asuki Fally abandi. Est-ce que la comparaison ya bien? Déjà, moi je crains eloko moko ya opesi kaka passeport bayeli yo visa 5 ans. Déjà moi je crains sanga nayebi ke no mutu fo oleka interview fo batuna yo okesala nini okozonga olingelaka yango mpo mpe États-Unis batuna yo oke États-Unis kosala nini ata ogagna DV loterie fo okende batuna yo oke kosala olingaka États-Unis mutu oyo agagné na DV loterie mais fo akende interview interview akokatela mpe na interview mais agagné na DV. Ouais, fo atuna yo olingaka Belgique mpona nini, oke kosala nini na Belgique? Ocomprendre? Voilà. Oyo nake Belgique mpo papa na nga azalaka belge, asenge yo oke ya visa tourisme okima. Siko koma moto ovandi kaka bopesi passeport olali bayeloka be ma 5 ans yango ma 3 ans yango, c'est-à-dire oyo basali na passeport wana oyeba te, c'est-à-dire eza ndire eloko moko eza koetike bato. Est ce que bapasseport yango mpe bavisa yango mpe ezobima mpenza na kati ya te? Neti nga na kamwe ya jo banda azala ya jo oningaka na passeport te parce que komaka na age opesi passeport vient ozwi 5 ans. Selo elingaka yango nazali kaka jo joka nazali kaka ye ape 5 ans mpona eza aope passeport nde bapesa une année ke a passeport ekomokende basuka nde azwi une année to emokende basuka azwi 2 ans kwani ya sika. Te, ofongoli nga mémoire. Donc ça veut dire ngai nolekela ngai. Joka déjà aza moto azalaki déjà na passeport, avoyageaka déjà. Mais siko ndenge nini? Passeport nde ekozala 5 ans? Jamais. Parce que azalaki na bato bacomprendre te bendo. Ofongoli nga makambo. Bendo bi 5 ans. Est ce que bendo mpenza azala bendo son aza passeport te? Pompo kuto pompo bakendaka bachine, badubai na bapasseport nini? Ngai nayebi passeport ya motu bakopesa motu visa par rapport ya validité ya passeport. C'est soki ozwi 5 ans, c'est que ozali na passeport te, osalisi nde basaleli yo, osalisi basaleli yo. Voilà. Nde ozwi 5 ans po yebi nondo ya ah ngai azwaki une année, ozwi nini po nini? Ah, passeport nanga etikali na une année sila. Ah ok, ah ngai azwi 2 ans po nini? Mais 5 ans kaka eza kovandi boye 5 ans bakosala po bapasseport opesi kaka kombo baaffaire étrangère tinda photo passeport babiométrise yango. C'est que moi banga c'est que moi tu crées, c'est ça. Et puis nga asali constat moko ferme bato ti tomonaki mutu akendaki na lite ya kanda natie na bato bani nalongo bamusicien ta baye, est ce que babebani, est ce que bafingani? Mais tomonaki premier tour ekendaki bamanike manike Jael nani ntango bazongi kaka boye mama na contradiction ya bango na bango ya kosakana te. Voilà. Dis-moi maintenant nini yango oyo esalaka so bakei bazongi babebani? Nini esalaka so bakei bakomi kuna babalukeli bandeko batikalaki awa? C'est ça qui moi je pose des questions. Eza envoûtement ou comment? C'est ça qui question nazosuka kaka wana. Parce que bapasseport yango, bavisa yango, yango oloba nini, 666? Te, ngai eloko elekela nga eza ye nde oza na passeport so nasengi napesa yo visa. Eza 50 fo eza ndako. Mais napesa oka boye 5 ans. Oh, si passeport yango na comprendre te parce que ça porte que non neti baya jo bakende bapoto neti nga JB ayema joka na poto seka babercy l'an 2000 eh? Akende na poto JB Piana papa chéri amema ye mikili. Tongo. Tongo. Wana kufali. Moto akotisa JB Piana na podium, c'était ya Joka Kabenge. Joka Kabenge. Donc so oyo JB asala pa Joka oyo fala asali lelo. Eleki. Oyo JB asala efasame. Ben nyonso nalobi Fally to compare nde na bapapa Wemba na Papa Wemba. Tous les musiciens batikali, Fally aleki Mais papa emaka ye moko alobaka ye bapeti baoyemba te, machine nde oyemba. Batuni ye pourquoi olobi bongo, eza mpo bapesi yo visa. Abi oui, bo bamusicien na basalelanga nini? De toloba ti bazofinga baFerre, baofinga baKoffi, eya nango kaka mpo na visa. Eza vérité te makambo oyo baoloba. Non, c'est-à-dire moi naotuna, naopose question na bato oyo tu baokee bapoto wana. Toyeba okesala nini neti bedo ake kosala nani. Voilà. Tu vois? Sampal. Ngai nyonso tuni nga poto, ah Poutine, baokee poto okesala nini, nakoyebisa yo ke na ke mpo nasala boye, nasala boye, nasala boye, ekozwa yo temps. Ah, na na 5 ans na nga, so ezwi nga ata mwa 2 ans, na finir par kozonga, tu vois? So ezwi nga 6 mois, na finir par kozonga. C'est ça. Tona bango boke kosala nini, obi no bango basalela ngai te. Azala apasa carrière pene pene ya papa, papa amemai poto te. Amemai poto. Soki basalela yo te, nde nini olingi basalela yo nini? Tota age na ye, bana mike baoke bapoto awa, bana mike. Amema nde kutu bato poto. Donc Beckham abandi ka carrière lobi awa, amemi mpe bato poto. Auta nani susu miyake yaka kozwa bato. Akozwa bato, akenda bango poto. Eza bao ebele oyo baosala te, bakomi koadorer Fally. Bakomi koadorer. So idolâtrie wana nde yango Bible elobi: "Mon peuple périt par manque de connaissance." C'est ça. Est ce que c'est important, so opesi motu visa, faut salisa émission nanko? Non, moi je pense pas. Mais pas Fally, tomona yango. Bakindi bakende bapoto awa, basalaki émission. Est ce que oyambaki ye? Nga ayambaki ye te. Baye pawa balite ya kanda, baye awa, nga ayambi ye te, yo oyambi ye te. Mais bango ezalaka Nana Buduka nda koyamba nano. Apa bokende, Nana Buduka ayambi. Donc ça montre que non, ça montre que non, jour yo owanganaka, bakoyebisa otala émission oyo, osengai nga merci mpona visa te. Bato oyo, bato oyo alongolisa bilamba ta apesa mwa premier visa. Ah, soki moto akomi lelo ministre, est ce que aza na nini moral to no? Ah, ministre soko bakendaka poto liboso, ayimaka alongola ya bilamba, afukamelaka moto. Voilà, tosolola, tosolola pembe, tokontinue na makambo ya Fally oyo. Arrivé ya Fally na poto, tomoni quatre journalistes ya pamba baye koyamba ye. Or biso toyebaki Fally, ntango bande kokenda, bande kuti kolinga te apesa te interview pa motu. Abeta 2 mois na poto, ntango apréparé Arena, mpe musicien na ye moko te aleka te interview epa motu. Mais lelo tomoni Fally akomosala bavideo ye moko na telefone, abengi bajournaliste baya koyambe mpo bapose baquestion. Qu'est-ce qui se passe? Tu sais, na vie, ya na ntango moko okomata à tel point que omimoni yo, omimoni yo okomi nzambe, okomi na célébrité. Or oyeba pourquoi Nzambe abengana Satan? Satan afinga Nzambe te. Satan alobaka mabe ya Nzambe te. Voilà. Amoni kaka gloire baopesa Nzambe. Ah, so bato bafukameka, basali nga ata boye, ata jour moko, comprendre c'est que naomi danger. Donc ça montre déjà que non, ah, comment difficile était ya Nzambe. Oza humain lokola ngai, pourquoi na adore? Voilà. Baadoraka ya un seul Dieu, badoraka mutu na ye kaka moko. Ezwi mwa temps, ebisanga bible, moto aza orgueilleux, mais osila nango yaka moto epele, efini par kokufa yango moko. Acomprendre ke nakomi kosila. Ah, bato baolobela nga, baolobela nga na intérêt naya sino bavrai vrai te. Nasenga ata tout le monde aloba na kolobela nga, napesa bato no makambo. C'est ça. Et puis pour l'instant biso baolobele, baolobele mpona visa, intérêt. Soki bavisa ezalaki te, banga balobele te. Balobela te. Non, on parle de Ferre Gola sans intérêt, hein? Sans intérêt, sans intérêt. Tu sais, moni gloire wana oyo ezalaki nango ekomi nde kosila. Ok, Mobutu. So akomi koluka benda yango. Le king. Eyokende kaka, eza mandat te, mandat no esili. Mandat nde esili. Hein? Mandat na esili. Oh papa, toyebi ke non, monde entier ezalaka 2 ans, ezalaka deux fois renouvelable et une fois renouvelable. So so renouvelé, esili, osali da 10 ans na yo. Neti na biso na Congo. Bi anglais. Na biso, non, pardon. Nazoloba anglais, faire anglais eza te. Attends, nazala fan ti soki nazalaka fan ya Grec David. Moi Grec David, star international wana, ezalaka ye na hr, bango mibale. Naka bafan na bango ya niveau zéro. Tanga na sabona ntina chaîne YouTube na ye po afongola mpe kala mingi te. Nga nayoka ye te abi français. Voilà. Nga nayoka ye abaka anglais, ayembaka kaka na anglais. Aa local, vrai ou faux? Vrai, po ayembaka na anglais. Na monoko na bango. Neymar ti ayaki Paris wana na ndenge alongwe Paris Qatar atikala koloba français tata mbamo. Balobisa ye français ya bakomeli ye aotanga mais na difficulté a local. Messi ti aye a réunir wana ake États-Unis abaka monoko na ye a local. Mpo ni complexe. Lelo lingala baotanga na Google est-ce que oyebi? Oui. Sikoyo so nde mundele kutu atanga Google ngai aza mpe na nga fonde kabeya mwana ye akoma professeur atangisa lingala mais mwana aya Kinshasa mbala mwana age ya 3 ans ntango ake kani papa na ba lingala ya na Google asali ba cours akenda bino États-Unis apesi cours ya lingala azongi azongi Suisse. Ok. Donc lelo bango otanga lingala. Batangaka lingala ngai na biso otangaka lingala baotanga lingala. Mwasi ya nani ya papa Rolls aba monoko nini? Lingala. Lingala mais mundele. Mundele. Vous comprenez? Tout le monde a fait Gola local. Ferre Gola aza complexe. Non. Mpo na ngai soki osali effort oyo apprendre elanga baninga okomi complexe. Napesi yo exemple ya bato oyo Ferre avandaka awa awa tolobaka lingala mota tokokola kala to babaka français eyaki ba bana Gombe ma campagne bakota mo fere bibi te ma campagne Gombe Ipene mais lelo ekoma ata moto afutelaka na ndako ya manzanza ça va aller français. Ozo comprendre? Tokomi kovivre na complexe. Complexe wana yango ekomi kozwa bato. Yebisa nga soki bon soki Ferre abe aloba anglais. Ferre ayemba nzembo ya Covid en anglais. Na betele maboko te. Soki abe aloba anglais bakisi nini na musique nini? Soki abi aloba anglais ebakiseli biso nini? Bango balingi omoni ndenge Fally atikaka musique ya Congo akisa featuring na ba R. Kelly na ba, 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 ba petit Nino banani akomaki kuna c'est-à-dire balingi akende kuna po balobaki alandi Fally, alandi Fally baba pe non parce que non non ata alandi Fally te. Musique congolaise tobetaka pirement Odemba. Odemba nde sima musique ya Congo. So Odemba wana yango bakalije batika bamadilu batika bapapi kale batika bawemba batika soso Ferre Gola bon nano yema na ba anglais. Parce que identité wana ya Odemba alors baseki ya ndombolo babengaka biso mboka ya ndombolo eza na anglais eza na français. C'est-à-dire tolongolaka complexe. Na omoni Zakari, Zakari kaka banda papa obe minako ayebisaka ye cher honorable oyo eza émission culturelle te. Loba na français. Banda wana aleka su te ti manda na esila. Aleka su likolo wana aloba te. Voilà. Likolo wana. Abanga aloba français yanga bisa ya mabe. Ake adenge nini? Oh, j'ai fait les bébé bilen. Bilen. Eh, j'ai fait les bilen. Moi lingala moi français. Moi lingala moi français. Français na lingala ne pe ya ba yanki, ya ba tchutcha. Papa obe minako ayebisa ye honorable. Oh, eza émission culturelle te. Il faut bien s'exprimer. Banda wana ti avant travailler la commission. Yo ye okomi moi français na bien a tricher, a partir au moyen na lingala yo motiver français que le bakuna. Ne muta bongo mo Voilà, to beta na moi lisolo. Lelo anniversaire na ye. Ezaka Serge Kayembe. Ah oui, ezaka Serge Kayembe. Lelo Serge Kayembe akoma producteur. Oh, atika na pole ya homme politique. Zakari alingaka balobelaka ye. Moi ezali boya koloba Fally, moni eh bafingi nga pona yo aviele ko zwa 5 no carburant. Avant d'aller sur moi deux mois soyez afingi lisusu, aviele ko zwa. C'est-à-dire il est payé pour ça. Il est payé pour ça. Toshite awa na question oyo ya balobi Ferre Gola aza local ya solo. Pourquoi? Parce que même ba concert na poto, awasalelaka ki local na ye ya kobela bato boya bolesa bana makambo wana esila. Héritier alobi epa na ye kozala te. Voilà. Merci. Soki onoka wana. Fally abeti ba concert ebele na poto. Tomoni yango pe te? Te, totiela bongo. Ba ministre bayaka awa. Bayaka na nini? Elo te. Ni voiture. Musiku tafutela studio mukie. Ni voiture. Soki mutu ministre na car yenda kabi. Et puis car oza marque XK. Les beaux gars. On comprend. Adi Del Mumba les beaux gars. Ça veut dire bato ba comprendre eloko moko boye. Oleka kaka musique na biso ya omoni omoni bango bangaka bato. Ba ba problème na ba combattant, ba ba problème na bato. Abango nge eh ozo combattant Matia na loyenge na ozo pe Ushimata. Eh na ozo pe Maigeri. Parce que awo banga bato ba mata. Ba mata na podium. Ah oui. Mais oui. Baza ba rancune. Et puis moment fallait betaki ba concert, ezali moment oyo rancune ezalaki makasi. Donc soki moto ameke komata yango ecree baproblème. Aobanga bakobete. Voilà. Bras volé. Ok. Sikoyo lelo yango atatisa bato musique ya Congo yango wana natif nango. Ke non babimi ntango misala na podium. Oh, bamemi mbongo ye moko fai bamemi mbongo na kini te. Babambaka ye. Soki mpo niso bamemi mbongo na kini Eya soki ekomi na poto Babambaka ye. tobengi yango oh, oh, tobengi yango Tia loko local. mais na kini awa olingi baboma mbongo. Ozomona sikoyo héritier azoyeba te akosala nini, akoloba nini, akokende yango wapi. Yo obeta sali ya 2000 baspiritas na lance message na héritier, boyebisa ye, ayebisa biso sali wana bakomi de 2000 à 6500, ye azwi combien de places? Voilà. S'il vous plaît. S'il vous plaît, boyebisa ye po tomoni ye babai tota Google, tokei na Google, bayebisi biso de 2000 à 6500. So ye azwi combien de places? Azwi 6500. Tazwi 2000 babandene nango. Po achrétien Fabregas ye biloko ba 2000 te, ye azwi 6500. De 2000 à 6500, yeba biso bayebisa biso de 8000, soki exagéré 9000, mais tokobongola yango, topesi yango 13300, tobetaki 13300 fois 2. Mais ya boyi bacasino de Paris lelo baFerre na baFally babeta beta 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 basalo ya mike, bazénith babanda nango. Est ce que kobeta na Zénith de Paris to kobeta na Casino de Paris nde tolakisaka oza musicien mokie? Eza complexe, eza complexe, parce que biso toyebaka omoni lelo ntango toyei koapprendre keno bazénith, ba Olympia ya baplace ya mike, tokamwe. Mais à l'époque wana ezalaki danger, parce que preuve ane J babeta Olympia, Papa Rochor abeta Olympia, Adolphe ka Adolphe Dominguez abeta Olympia. Werrason. Te, Werrason abeta Olympia te, abeta Zénith na na Bataclan apparemment. Na Palais des Sports. Na Palais des Sports. Si lelo bato babeta Palais des Sports te. Eh, emela ye wata kende kuna te. Eleki monene trop. Wata kende kuna te. Wata kende kuna. Voilà, kende komisa sikoyo par complexe. Ferre asa komi histoire, première noire a livré son concert ndenge tabu tobenga tabu lay, première noire a livré concert na Olympia. Et puis moto adevierge. Adevierge sala. Bango tomongo kobanga soki kuna ah elalandi Ferre te, eza sala ya Ferre te, bokebeta concert. Bokebeta concert. Tokomi na biso na suka, bato tu balandi biso baretenir nini? Bana boretenir kaka non, déjà le 30 oyo towana bino kuna na Belgique na Couleur Café, topesa Couleur Café couleur nango, tokozala wana. Et puis pourquoi pas lisusu na toza awa le 13 na le 14 toza na Rotana. Et puis festival pezoya. Festival ezoya, festival ezoya le 3, le 4 te wana te, toza nanu bato boya je bien yebi ke non neti na festival basi tous pene ezala ozala donc boya pene ebele. Toza vraiment besoin na bino. Ozaka 8 ans le padre libanda ya mboka et puis abeti eloko te, donc ntango oya awa toza yango vraiment besoin. Donc boya vraiment vraiment ebele. Bagaulois toaka bavrai vrai, mobali azalaka mobali mpana mpa bagaulois mote, toaka bagaulois, bagauloise na bagladiateur. Voilà. Kote so baka ndeni basangani kaka bango. Warrior. Basangana. Warriors. Bazalaka te, bazalaka te. O bacultive. O Oh, bacultive. Basanganaka spiritas, bosanganaka kuna na basi mibali. Kaka Kofi ataki kutu bakofillette na bakofifi, donc akaboli moke. Biso ezali gaulois mobali, gauloise mwasi. Voilà. C'est ça. Donc kuna mpe basi baza, mibali baza. Ocomprendre te na wi toa bagaulois na bagauloise. Gauloise. Ekabola bato. Bawarriors, bawarriors. Baza te oyo bacultive, oyo bangando. Voilà, bambote tosite. Bana maison mère yaka. Maison mère tosangana kaka. Bana BCBG tosangana. Tosangani. C'est ça. Mais faire différence ça, donc soki ozalaka fa na Ferre ya mwasi nango naka gauloise, ya mobali nango naka gaulois. Mo bambote na bato tu balandi. Bolinga en tout cas gaulois, gauloise, gladiateur, like émission, commenter émission, partager émission, ezalaka plaisir ya partager. Bobenga na 84 31 50 222, 84 31 50 222. Mikolo na osenga eloko moko, tolingana ya solo. Voilà. Kopesanga amour vrai ndenge apesa bino mpe amour vrai. Voilà. Merci ya Ronsar Makoko, merci na yo, merci na Cardozo Lukoki Plafo ya Orléans, merci na yo. Merci na Patrick Mosengo depuis Hollande, Masananga, merci na yo. Euh, ya Fonde Kabeya depuis Switzerland, merci na yo. Miko donc mutu mona Autriche na kozwa te. Boluka ya mutu mona Autriche ata na Danemark. Na Danemark. Eh, Autriche, Danemark, Norvège, Pologne, eh, na bato peut-être bato kuna pe. Archi merveille, archi merveille, bambote na yo parce que ozwi bango kolanda ngai. Fiston Itokia, vrai Gaulois depuis quelque part, merci na yo. Delko Lutumba, big manager kulutu na nga, merci na yo. Ya JP Mindia, ya JP Mindia depuis Londres, merci na yo. Euh, bato tout bolingaka Ismaël Poutine. Moi aussi nalingaka bino ya solo. Surtout bo émission oyo bo partager yango, bo liker yango, bo commenter yango et osala bien. Merci na sens na madesu ya bana, madesu ya bana. Petit na ngai Marcelin kitoko, mobali akweyaka te, asili mokande. So mobali akwei, seke ndako nyonso ekwei. Merci. Voilà, merci à bato tout balandi biso tokutani mbala ya sima. Allez, ciao.